Merci Balandinho sur Sia du Congo et Saint-Mazal sur Kutanabino. Nabino Obozo pèse sa confiance, Nabino Oboza Kobenga de part et d'autre pour la un plus na kati ba idée na ma contribution Nabino pour la bunda pour na mboka Congo. Nzambe alola amona bino et puis bino ba onyonso bozo tchabisha na bondeli Nzambe amona bino. Mais lelo loko tozo senga toza na étape ya ba sensibilisation loko tozo senga na ba Congo mali banso. Parce que bon moment on entend que toujours bima amance pour la soutenir Soudan Abisso pour la soutenir République démocratique du Congo. Normalement na ngonga oyebwe loko obo na kosanga na peuple congolais ba que tant toujours bima bosso pour la soutenir la FRDC na biso il faut surtout zaki la peuple wazaki mature ba drapeau ba parti politique rien que bimate. Si pas qu'on commise à Soudan na biso, qu'on motive bango, qu'on paye ça bango ba encouragement parce que zali kambo ambo que zali kamba ba parti politique té. Parce na biso zali parce que donc on comprendre à un moment donné ba leader politique na côté na bango, parce que tel misa pour mobiliser peuple. Mais le plus important est que biso peuple congolais totalement une fois pour toutes. Parce que le oyo bonene tozolo ba awabwe monde entier est moni. Ndenge ba Uganda ba kufunda biso na kati ya Rwanda na kati ya ONU pour la koloba ekero ba agression za ko salema na est ya mboka bango ba éviter baza innocent ba yebi makambo so le kati ya mboka ya est ya Congo te si pas ba autorité na biso ba yebi nini o eza ko le kati ya est ya mboka na biso yango biso to mituni soki ba Rwanda ba so ko koloba keno bango baza coupable te ba autorité congolaise zende mutu ba yebi makambo za ko le mboka ko mais pourquoi pas ko dénoncer ba autorité wana. Oui, c'est comme si, du peuple congolais, il y a un moment na Congo bisiko zali. Toi, bango kero na minute autokomi, biso ba Congomani banso dans la sample. Tozo makambu oyo boy au sérieux parce que ceux qui tozo yango au sérieux té. Lobi tokolamuka, tokomona makambo misusu. Parce que lelo oyo boy, tant tozo ba kembo que ça déjà infiltré ba koti na kati tina moi les pinières. Ba policier ba haut gradé à la police baza ba rwandais na ba rwandaise ba haut gradé na kati armée na biso baza ba rwandais baza ba to bunga bate ba bisengi miana na ba biso baza na kati armée donc ba to wana ba komi sikoyo boy ko étouffer ba kolo mabele ba congolais de père et de mère pour na kosala misala lenge singeli yango wana bozo mona maintes fois Paul Kagame a koloba keno soki Congo meki à répondre d'une manière offensive parce que bayebi que na kati ya Congo baza déjà na ba pion na bango donc baza partout na ba Congo so doke na baza kitona mutu aza responsable kuneza et tout rwandais tango biso toza kozwa makambo na maseki gouvernement rwandais elobi ba rwandais nyoso baza na kati ya mboka Congo basa nini babima mais pas na biso jusqu'à preuve du contraire. Tout le monde comme si tant que bateau bazo bateau va bima et ça comme si que non va bimisa bateau va pas passer ça besoin bazo non nous devons être vigilants dans angle de komi o yango wana yo mwana Congo bisiko zali na mona ki na Lubumbashi bande ko babenga kingai ba biso batina biso ba vidéo le lenga ba bandi ko ça la patrouille donc compte ndaku par ndaku pona ko luka ba rwandais tout congolais pasa na Rwanda ce qui ba yebika ko ça congolais c'est fini pour na Kode chapeau na bande ko nanga ya Lubumbashi ndenga bino bo bandi ko kota ko luka barwande na bandako yango pe biso na Kinshasa awabu tozo senga tozo sensibiliser to tamboli to ke liboso ambassade à Rwanda to tamboli to moni ba manifestation ba bimi pour ko soutenir FARDC mais activité tozo projecter na mbala oyobo parce que ba policier rwandais bazo protéger ba rwandais ceux qui ba yi peuple rwandais ba kangi ba congolais bazo protéger bango mais pas na biso. Ceux qui ont mis tout le cabaret et comme on a beaucoup protégé Batouane. Ndé bozo mona ndeko na biso na bazo betaye. Pourquoi? Parce que à ça congolais pour la ligne parce que nous avons des relations très tendues entre biso na Rwandais. Tu dis que Félix Aza est incapable. À cause de la paix toujours incapable. Il y a qu'on se prononcer, il y a qu'on tel ici na bayi peuple congolais que non mboka za na agression botelema pour na que to sauver souverainisme ya mboka na biso. Yango wana bandeko na ngai
ndenge bino bande kwa Lubumbashi na so mona bela bato bazo tamona ba moto donc bazo sala opération oyo ba misu na ba moto ba misu na ba quartier nyonso bino boyebi na Lubumbashi opération luka rwandais na ndako yango penga na bengisi bino ba kinwa tozo ba na changu opération luka rwandais oyebi kaso bomba ka rwandais na ndako na yo biebisa rwandais bima na ndako na nga soki rwanda futa na ndako na yo parce que opération tozo banda awa bo bino bato boko bomba ba rwandais na mbonga na bino on va vous traiter comme des rwandais parce que ndeko na biso oyo bakendaki na rwanda kotanga mais botala lolenge bakangi ndeko na biso ligoté menoté bazo betaye en complicité na ba autorité rwandais bazo mona makambo oyo boye bazo protéger bango et lisumu nini oyo ndeko na biso asali na biso na ba rwandais banani nde bakoki ko torturer ba rwandais batulukola nde bango bazo sala biso na espèce biso ba congolais parce que lelo oyo boye tozo mona nde makambo zo kende na vitesse makambo nde zo kende soki biso to sarbete to bengani ba rwandais bazana kati ya Congo awa na kati ya Kinshasa te ba rwandais ba ko respecter biso te yango to bengisi yo mwana Congo sensibilisation des gens bandits opération côté na rwandais na ndako ndenge bande kwa Lubumbashi ba bandi yango déjà bande ko nga Lubumbashi basuki meme on te na aéroport ya Luano na Lubumbashi ba ko longola effigie ya Félix pona nini ba ko longola effigie ya Félix parce que ba lobi soki to komi na situation oyo boye eza cause ya Félix na bisinya sinya ba ko na ye lokola ye azana mwana misala ba rwandais yango wana kanda a peuple congolais mati bakei na aéroport ya Luano na Lubumbashi kolongola même effigie à Félix parce que Félix c'est un collabo, Félix c'est un marionnette oh boy aza au service ya ba rwandais parce que bande ko na biso ya Bukavu ba koloba longola ba américain to kende ko senga au secours pa ya monsieur Poutine Félix akami na ba rwandais oyo boy na ba américain oh boy baso continuer ko semer trouble na kati ya mboka na biso lelo gouvernement rwandais na kati ya oni na Uganda basangani pona koloba yeke no soki Rwanda Congo menacé Rwanda bango bakozonga simate bako défendre bande kona bango parce que ba utu na ba ima bazaki batu oyo boye bazaki na makira moko eloko kabulaki bango ba minde tango bayaki na kati ya makambo ya colonisation na bango yango na nde boye bi chaîne ya Océan du Congo za chaîne ya libération chaîne auto ka ko sensibiliser bande chaîne auto ka ko conscientiser l'esprit du peuple congolais o aza kolala esprit ya mona Congo o boy aza na kati ya distraction tango biso ba congolais to ko tambola bo mona kitoke tina ambassade ya Rwanda to contact me pour buka ambassade ya Rwanda wana jusqu'à preuve du contraire parti ya IDPS parti ya Félix Tshisekedi lokola ba benga maka bandeko lokola ba bandeko na biso ya IDPS ba komisa ba Rwanda bandeko na bango tu sikobo parti wana ubeke no ba autorité na bango balo ba keto tambola pona ko soutenir RDC yango lelo o bobo ko mona ke no kindoki ya parti ya IDPS komi ko mona na miso ya peuple congolais mobimba comment est possible likambo tali Congo mobimba parti ya IDPS ba ko s'opposer na bango Félix a instruit ba militaire na bango ya IDPS abi mutu abi mate bo fana nda parce que ngai na ba Rwanda to sa bandeko ngai ba Banyamulenge na komisa bango ba congolais nani ngai bisi bino ke ba Banyamulenge ba sa ba congolais yango tozo senga na mona ko opération patrouille ya koluka ba Rwanda jo soza na Kinshasa parce que soki ke no biso tozo mona ba réseaux sociaux semaine passée ba bomaki des congolais o bomoni pe na vidéo na bazo torturer ndeko na biso congolais donc on suppose que non lokola bango pe ba komi ko beta ba ndeko na biso na ba université na Unikid na Unilu na Unikis na Imba ba étudiant nyonso bisika bozali to telema to fungola miso oyebi Rwanda za na Unikin ukanga Rwanda ko matise na vyo ko zongo na mboka bango parce que soki tozo sur ça la réponse était na batu oyo boy ba mo na biso ndire biso toza basi na bango et puis bango ba oza toujours na ascendance moko likolo na biso ba université tout bino ba responsable ba université ba étudiant boyebi kelo bisika bozali boyebi oyo boza étranger comment est-il possible parmi les 9 voisins 8 autres voisins to vana kana bango bonne relation mais ba Rwanda ba lingi ka ko tia RDC musukusuku yango nazo bengisa o mona Congo nazo bengisa bino ba étudiant congolais botala ndeko na biso wana bazo beta ba meme na kwa moko donc oyo keno na yebite so ndeko na kobika bakangi mutu commande na kati ba brique bazo beta mais pas na biso nyonso bozo memango na kati ya bozambe
yango tozo senga même que non si ça y est au compte à Rwanda na makolo to kanga Paul Kagame to kosala yango soki toza bomoko to kosala yango soki biso baso toza liloba moko mais avant ya kobanda ko bengana ba Paul Kagame na kati ya mboka biso il faut d'abord ko bengana Félix parce que lelo oboy soki Paul Kagame akola la pongia malamu soki Paul Kagame akotambola mutu ako protéger Paul Kagame ako protéger ba terrain ba Rwanda ya Paul Kagame isa Félix yango na tozo senga na ba étudiant ba élève ba parents ba responsable ba résistant soki to bengani Félix Tshisekedi je pense que 3 ou 24 heures que vous avez bilé je pense que beaucoup de Rwandais ou basana kati ya mboka na biso ba ko za ali sous-souté parce que soki to tiki Félix et que biso tozo banda ko attaquer na Rwanda tozo sala musala ya punda il faut d'abord ko bana Racine les a ko déraciner Kabila na Félix Tshilombo bozo mona ba komi ko créer ba prétexte que et voilà et nini c'est ni tout kasuka na yango bokoyoka bakoyebisa bino que non mbongo ko organiser ba pona mezalaki te yango na photo que na dialogue to vanda to solo parce que to zalaki menacé mais moi je vous dis mboka o ezana kati occupation peu important c'est élection za place ini yango na soki tozo se rappeler sur na maloba papa Honoré Nganda bisa biso to linga te peuple congolais ko telema pona ko bengana ba occupa yango oyo bona komi ko mona le ba prophétie papa Honoré Nganda bisa biso déjà peuple congolais komi na kanda balu na Lubumbashi bakomi ko luka ba Rwandais na Kinshasa biso tozo tika ko luka ba Rwandais pona nini mais avant to na ko luka ba Rwandais to na ko luka na Félix ko bengana Félix et à ce moment là to ko ba ko kanga ba Rwandais coup de chapeau na ba Kongomani oboyoka ki appelle ya mwana mboka bino mimenga na banzela ba télévision na ba descente sur terrain biso to bana ko mobiliser bino to ebisa bino que non tolinga te peuple congolais ko se réveiller yango na zo la musa esprit ya mwana Congo to bimana no na babakambu oto to sana ngo oyo bonano là ta explique son leader politique ayi liboso na yo lo kwa ba deux personnes to moli bango ba sorcier ba boy ko sangana bitumba peuple congolais pour na ko bundisa ba Rwandais soki leader politique ayi pa na yo kanga ba boko bana ko ta lo kwa kizenga au moins ba tuwana ba kosonga conscience na bango ba ko ba me bato ba ko ba etranga sur maboko te pona nini parce que ba yebi que soki alobi peuple ebete ba boko te akoba na même mbangu ye moko sa pour autant que bino bolanda parce que comme en équation il faut se poser la question est-ce que le peuple oyo asana kanda na ngai est-ce que le peuple oyo alingi ngai ou bien ekotia ekotia psychologie na mouvement et puis à refaire réfléchir 1000 fois mais tant que tozo ala ba esclave ba vassaux ya ba leader politique soki ba na discours na bango to beteli bango maboko soki ba lobby to kumisi bango alors au lieu to kumisa ekolo au lieu to bundela mabele ndenge lelo oyo boy prophétie ya papa Honoré Nganda banda o saleba soki to komi ko tambola pona ko benga na batu oyo boy je pense que bon mona mboka na biso pona ko libérer yango isa petit problème soulèvement populaire même na nzela ya makambo etali baina courant toki ko changer makambo et puis batu oyo boy mikolo na bango eza mukuse yango na bozo mona na activité ça dans les jours à venir tozo bengisa o mona Congo bisika nyonso ozali otelema obima pona otema obima na balabala peuple congolais na façon oyo boy alakisaka mekotatima na ye o asanzaka bato oyo alingi bango te yango wana tozobengisa bino lokola tozwi déjà anglais oyo boy tolemba te parce que Félix Tshisekedi to comme fait 2022 a boso to sali attention te bokoyoka Félix ya koloba nini concertation nationale tant ba okene na concertation wana ba okene kuna ba parti prenante nyonso sa nini boya to sangana to kabola pouvoir siko tango bango ba okene ko sangana ko kabola pouvoir yo mwana Congo intérêt no eza place nini parce que bato tout tango ba koya ba ko ba instruction na Rwanda ba ko ba instruction na Grande-Bretagne na Amérique pour na koloba que non bovanda boyokana bosolo et puis bo okene mapona me malonga ngana bisibino take moko ba résistant oyo bona lingaka peuple congolais souffrir te oyo bona lingaka no soki na s'engager na likambo na ngana comme ça on tina suka ndenda bisaki bino to s'engager na bitumba oyo boy jusqu'à ce que peuple congolais azala entièrement libéré économiquement financièrement sur le plan éducatif pas sinangezaka ke papa Honoré Nganda soza ki na vie alingaka mona niveau Bruno Mimenga sa ici mobilisation ba congolais de part et d'autre na Bumba na Buta na Chopo na Basoko na Basankusu na Kamina na Kabinda ndenge ba congolais ba bimi pour se débarrasser une fois pour toutes na ba Rwandais ba congolais ba telemi lokola mutu bako passer na ngezaka ke non papa Honoré Nganda
soko zala ko linga ko mona makambo banda ko ebisa biso ata bolingi te boko telema yango lelo o bo peuple congolais ko mona mokala pongi mais pas si na zake tant que to bimisa bino botika ko kumisa ba leader to telema to kumisa Congo yango na zo bengisa mona Congo bisiko zali bino ba étudiant plus ba étudiant parce que ngai nazali so étudiante nazo tanga so classe te nazo bengisa ba étudiant congolais partout bisika bozali bande ko nga lu machibino déjà bobandi pas ya sika pona ko luka ba Rwanda nyonso parce que na Rwanda bazo luka tout congolais ozana mikanda malongo za bikanda malongo allez bazo beta bazo benga alors pourquoi pas na biso toujours continuer ko garder batwa to continuer ko garder bato bazo bomba bande ko na biso o bakenda ko tanga na Rwanda to continuer ko bomba bande ko na biso ko bomba ba Rwanda oyo boy kuna na Rwanda congolais ko mi lokola boma nyoka me boma congolais tika nyoka leka tala pouvoir oyo ya régime to zalango tala pouvoir ya bondoki loko lobby mikolo leki bande ko ya bloc patriotique ba ko bima soki to komi na situation oyo parce que zaki Kabila moto asinya ki ba ko oyo boy ya makama ba 1v3 ba nomination avant Kabila kende bien atika pouvoir ndenga tika ki comme président de la République mais azali kaka ko contrôler ba ordonnance c'est la plupart ils ont généraux rwandais pourquoi Félix Azoto est incapable de kolonga ba généraux rwandais ba autorité na kati armée et la ministre de la défense pourquoi Félix a kolonga la été parce que yebi que Aza est puissant Aza est capable ya kosala yango parce que la sali yango batu wana bakobalukela ye bakobomaine babomaka musée yango tozo bengisa bino ba congolais bo soutenir biso ba résistant o tozo telemisa peuple na ba façon tout pendant qu'on se débarrasser na Félix na ba Rwandais na batu o nyonso bazo semer désordre na kati ya mboka Congo yango tozo na besoin na bino bisika bozali to sangisa makasi to sangisa force parce que bozo mona IDPS to tambola pona makambo ya Congo babatinda batu babamba mabanga to tambola boy basoda baya kubeta masasi alors lokola biso tozui elasi lokola biso tozui nzela pona ko telemisa peuple congolais parce que tangu mboka oyo kozala libéré kozala likamba brilo mimbenga te ekozala likamba mama oseate ekozala likamba mutu moko songolo panga te ekozala likambo ya ba congolais banso po misale koya congolais kozwa musala bakofuta osala malonga yango na bomona ka schéma Adolphe Muzuto alobaka il faut kosala bitumba na Rwanda nde bomona ki yepe Adolphe Muzuto na côté na mobiliser ki peuple congolais plus de 10 000 personnes bande comme sous na biso ngato kota na kati ambassade ko buka yango nde bomona ki na ba image wana pour vous dire que Muzuto c'est un homme au boso lobi makambo na ye depuis que soto yokela ka Muzuto lelo o boso to komi nango engaki to komate parce que baza batu oyo boy baza un esprit de patriotisme na kati na mawo bien kaza mutu akoza na mabeda ina malamu na ye mais bolingo ya mboka wana o toza nango il faut to matérialiser yango to tia ba makoki pona ko sensibiliser peuple ko pesa ye makasi wana bo kenzu pona ko bunda pona ko défendre souveraineté ya mboka na ye yango wana bandeko semaine oyo boy isili semaine prochaine tozo banda isa série d'activités parce que tant on a mon image de qu'on a besoin de congolais étudiants au Ebo maya mi se tamboli ngai mais l'obité pour la Congo il faut tous en obligation ya kosala quelque chose yango tous en a besoin na likambu o etali ba Rwandais tous ango na ba blague te isa moko amobundela mboka muntu akoloba makambo o parce que tozu yango na blague boye ba yango kembo kezokende côté ya fusil côté Minembwe Kabila déjà sombi ba mabele pour belé plus de 300 km ba Rwanda ba tuchi akocha bande kuna ba kuna ba kende ko vanda yo muto za na temikende ko vérifier donc ennemi à liboso na est ya Congo za Kabila nous devons faire très attention Kabila na Félix baza mutu mo ba kabwani na nute yo siko mwana Congo bisi ozali telema obunda pona mboka nao 300 km wana eza ba ko o remoti banda kena ko signaler l'époque na CNDP to ça très attention yango lelo obwe bozo mona 300 km ezala kata muzaka ezaka ba ko o basaka na lemera kino ba Rwanda ba kozwa 300 km lelo o ba ina ona ba façon misusu Kabila ki asambi 300 km pona nini basikana ba Rwanda mutu ba ko équiper yango
naka oyebisa bino makambo naka olamusa bino po boza na distraction te na yebisa bino makambo oyo boye parce que nazwaka yango na source na basource moko crédible yango na telle émission mona Congo o se joindre oya tosimba na po tosala quelque chose oyo eza makambo ya Congo eza makambo ya parti politique te eza likambo te ke noto tiki ya responsabilité na mutu mais nemi na biso ya liboso tokoki kobengana eza na Félix parce que Félix mutu akomisi biso na situation oyo so ezaka Félix te na bakor na bango na basignature na bango babe basigna mpona koteka Congo lelo oyo boye tolingaki tokóma ya dimension tokomi te parce que bomoni Félix babenge na Angola mbala moko epa ya Lorenzo mpona kolibere ba Rwandais oyo boye bakangi bango mibale tout ça eza kolakisa eke politique ya Félix eza une politique très faible. Il ne mérite pas ya kozala comme mokonzi ya ba Congolais. Yango wana bandeko na ngai tala kaka musalo tozo sana na Congo. Tala kaka musalo biso ba résistance tozo bunda. Naza na eloko osenga te. Soko yebi ke likambo ya Congo sali passe. Numéro ezali plus 243 81 73 11 702 plus 243 81 73 11 702 wana okoki kobenga biso lisungi na yo ebi kozala pe mwa moke malamu parce que ndenge papa Honoré Nganda alobaki tolinga te tokotelema et puis tokodefendre mabele na biso nde nalobaka yango toujours liboka pilipili esila aso na mokolo moko te soki nzambe alingi tokokuta esu na ambassade ya Rwanda epuis na ambassade ya Belgique mpona kotalisa eke non peuple congolais aza esu mwana moke te peuple congolais akoli babuzo bapamba wana il faut esila soki nzambe alingi tokutani na bino na mikolo ezali koya matondo